Bonjour euh, bonsoir nabana Congo wabino molobeli mboka le prophète king Mbi Élisée boyebinga mingi na kombo ya bishop Élisée l'élo en mode de confinement naza pananga, nazana naza na piscine na vandi e na piscine alors na ekoloba na makambomboka nazali sentinelle ya RDC boyebiyango na mouvemet citoyen la sentinelle oyo ezali na kati ya société civile mei nazali kosoutenir mwana mboka uh, moïse katumbi chapwe mpo na visio na ye oyo eza molobeli ya mboka ngai o na ye mpo naloba makambo etali mboka na biso nakoki jamai kokanga monɔkɔ aya eza epa na ngai bozomona yango eza epa na ngai ay eza picine navanli na nga na pissine mode ya confinemat donc molobeli ya mboka ngai oyo naza epai na ngai prohète king mb elysée ezosala mpasi mpe mawa bakongoles bazosepela na arrestatio ya mwana-mboka eveqe mukuna bato ebele basepeli balobi ba, ba nmporteqi enemi ya congole aza congole notre pays es sousoccupation rwandaise boyebi yango malamu mboka na biso ezali sous occupation rwandaise, rwandaise. lelo kongole moko atɛlɛmi na kati ya vila kintiasa lokola papa na nga kutino fernando na 2003 ngai mpe natɛlɛmaki na 2003 tobandi komba oyo ná kutino fernando mon père ke jesali lelo toza na 17 as ya lite ma okomona bato oza na mwa telefone na yo Euh, comment on appelle ça laptop nayo ordinateur nayo a ça l'émission au zo le n'importe quoi mais muku na nakata ville ya kinchasa atelemi lokola coutino fernando mon père na 2003 mouvement sauvons le congo éveil patriotique archevêque ngana na nazala nazala etile et l'autre jour bunda mais pona ni ni ennemi ya congolais ala ka congolais réseau sociaux bobosani makambo nyonso ekómi kaka mukuna mukuna ndeko oza na poto ozolia mbala abmwifi na yo ezalaka euh, na bonma oyebi yango mwa ma mare biologique ete a paris me freres e ser baza na mboka poto poto elobelayange eloko moko te natinda mama abotanga na poto aza na paris alor yo ozana na poto ozofinga mukuna oyo oza paster ozana no ata na église te mme mwasi e na yo asambelaka na eglise na yo te mpo oza mutana ekobo mosusu oza na eglise ya 4 personne mukuna aza na eglise na 24 comine e ya ville ya kinshasa oyo ezali cumonte par lakabili barwandais bazosakana na biso bakongole mpo toza na boyokani te unité kati na bakongole eza te enemi ya kongoleis eza kaka kongolei ka ezosala mpasi ezosala mpe mawa ntango bozoloba makambo ya kamere bozoloba makambo naiya mukuna na miniti oyo m 23 azongeli minduki soki makambo ya coronavirus ezalaka te mbelɛ balingaki báchanger ba premier ministre bátya guvɛrnema ya sika m 23 mokóló na ngo ezal nani joseph na kagame alor felix naïfe kile felix na immaturité politique aza na expérience politique moko te asali coalitio moko suicidɛre na miniti oyo felix tilombo e naza na ntina koyebisa yo te m 23 bazongeli minduki kala te balingi bábotɔla ba oyo tobengi bunya chef ulie ya ituri soki babotoli yango bakosala ba ndenge tango babotolaká goma revendicatio na bango ba bakoloba nini m23 bino bozal na makambo ya mokuna boza na makambo ya nani ya camere ma m 23 alingi abotɔla mboko tobengi bunya chefe-ulyeu ya ituri yos felix ministre... -na, di... uh, conseiller na yo ya media conseiller na yo ya media medar lwaka bwanga na ministre ya média makelele aza ne makelele mpete ayebisi ba congolais était moba babotola na, ba, na ba zambien moba babotola na ba zambien mboko moba na côté pour na dans grand katanga mboka oba bengi euh, katumba mwake asa originaire de là moba mboka ya Laurent Désiré Kabila village n'est encore babotola ngou ba zambien il y a maintenant 3 mois bongo bino ba tribaliste ba fanatique, ba ignorant politique. Bokou Misaka Félix, Bolo Baka... Euh... Bokou Misaka Félix, Bolo Baka... Félix Azali Beton, Félix Azali Beton... Mais babotolibiso Mobat... RDC ça parle, quand on dit qu'il y a un Est, y a un Nord, qu'il y a Depuis le mois de février... Babotola biso Goma... Et plutôt, Babotola biso Beni... Oh pardon, babotolibiso, Bissot... Oh, Babeni Moba... Babotola Moba... Babotola Pouetou... province oyo ezali dirige babengi province ya tanganika moto azokambango kombo na ye nani zoé kabila bobengisá zoé kabila na kinsasa etat de drt etat de droit no ezawape félix Et etat de droit na yo kaka na bato rya udpes kimbuta ye wana ayibi 60 0i00i00 de dola jantingobili alobi yango balobi básala arrangement alamyable arrangeman alamyable na mbongo ya letat Arrangement amiable. La l'amiable. il y a l'État, L'État congolais comme il y a Yo Félix Tchilombo, na yo, na Joseph na Kamere. Deuxième poste frontalier Mboka Mboko Nabiso Kasumbalesa. Tango Moïse Katumba Zalaki gouverneur. Moi Ya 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 ya. Ya a na na, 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 na Gouvernement provincial. Le loyo, Janet Kanambe. Asali, compagnie na trafigo. Azo zambon se douane. Na OCC, office congolais ya, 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 ya contrôle Asali an en entrepôt. Wana état de droit kolobaka yangote, Félix et Chilombo. Ozo mona état de droit wana te, Félix et Chilombo. Etat de droit na yo, ozo mona yangote. Albert Liouma... C'est-à-dire 200 millions de dollars... C'est plus d'un milliard de dollars... Au cas Albert Liouma... Est-ce qu'il n'est pas là-bas Mon tonaïo... Mon Yibi Nicolas Sikazade... n'a est depuis deux mois... Il est là-bas dans la caméra... Le coordonnateur... cest à Félix Itchilombo... Nous avons sali peuple congolais... Avec l'Imbissakayoté... Nous avons sali peuple congolais... Avec l'Imbissakayoté... Lelo se pelici si Joseph Kanambe Bokangi obabengi bengi mboka mukuna. Aosala la éveil patriotique. basalaka bazala ka ba, ba, ba musiciens. Soki ya Kofi soki ya Jibe soki ya Wera. Ba koma ba soit disant Enfant de Dieu ou serviteurs de Dieu. Des personnes mal affermies, ignorantes. Bazali ko tordre ba écritie. Bozong sakana na Lelo bokomo ko finga mukuna. Bon mutakala na combat. nidité des noms de Dieu bolakisiango. Heureusement, ils ont qui montage, ils ont qui nidité à Mukunate. Moi, je ne peux pas encourager le mal, parce que je ne suis pas dans ces histoires. Je n'ai jamais souillé mon lit conjugal. Moi, Elisée, je n'ai jamais souillé mon lit conjugal. Tout le bas l'Afrique, d'ici là, attendant d'autres, n'asalamakum, Gutepe na rotika lauzalamakum, Gute. Et Kobo mais ezali mpasi mpe mawa komona bandeko na biso bacongoleis na buzoba oyo bazali koencourage le mal kokɔtela kabila lelo oyo baza na belgique bamosusu baza na france soki ozasala émissio balublubaaluba ngai aza moluba mei nazali contre politique ya felixe cilombo yo oza soki toza bato bakongolei biso nyonso mai yo komba na yo kaka balbbaluba ma omonaka komba na ngai te yo banda komba te na 2003 motu abandi komba oyo éveile patriotique archeveue kutino fernando aza monyanga ya bakongo atɛlɛmelak kabila na 2003 oka politicien azalaki atɛlɛmelaka kabila eglise katolikue ezalaki te fo tóloba histware ndenge ezali 2004 kabila akangi paster lukusa na lobumbashi abomiye yo ovani na poto oza na paris ozakotɛlɛmela basali na nzambe 2005 kuluta onoré ngwanda kejefelicite atelɛmi na pareko komba ekóti na londres lelo epanzani partout me histware akomba ebandi na kutino fernando 2006 paster theodor ngoi kabila atindi batumbi eglise na ye papo azalaki kokɛngɛla na église sentinelle na lopangu baboma ye yo ozalaki na poto ozoli a mbal ozoseka bato baza na afrike kebana yo lelo bakonseile nyonso ya tilombo bazalaki na bruxelles baza wapi siko na afrike te bazoyiba mbongo te tsilombo oza motema mabe tilombo oza ndoki neti bino bomemi mutakala nakomba na, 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 kom, na, politike bible elobi oyo mutu akolona nde moto akobuka ngai aza mutu anzala te navande epa na ngati na sus chez mo Nous pas un quartier résidentiel, quartier solo. Je suis chez moi, nous la piscine, tout autour de piscine. Il y a piscine à Vandy, dans la le mode de confinement. Mais nous avons un peu de chilombo. Na avons peu Paris. ndumba avons moi si de Balakio. Après, moi un peu de Nous avons un un peu de temps. au comique Aux obimi na journaliste oyo mabe obimi na journaliste oyo mabe na kindumba émission kaka balubabaluba ngai aza moluba mena telemeli komba félix nabandi kombaavek monpapa kutino fernando oyo ozalaki wapetit baluba basali yo nini naza molubamena telemeli komba félix franci calombo azosoutenir ndeko euh, na biso tobengi mukuna honorable moyambu azosoutenir mukuna esc muyambo aza muluba franci kalombo aza nani domindongala aza muluba frank dong aza muluba bakangi kongole bozosepela boyebi oyo mabongisi nini balingi básalaa mukuna basali na nzambe ya solo tobondela pla na bango ya li bákondane mukuna après báboma ba ye bálobaki asesuicide papa nango kutino lelo ye wana aza paralyse batyelaki ye poison na kati ya prison nzambe apermetaki te mbele lelo tobungisi paster kutino ndenge tobungisa to paster lukusa alor yo ovandina na poto ozwi telefone na yo ozwi laptope na yo obandi kosala bavideo kofingaka mukuna oza na eglise ya 4 personne oza na eglise ya 6 personne mais na éveke eh, mukuna na kinshasa mobimba bakomine mosusu azal na baeglise 4 5 mpo na nini banda kala balobaki makambo ya mwna mwasi oyo te bayei kobimisa ngo kaka mpo aazali kodenonse ko, ko le male comme kutuno fernando monpère adenonsaki le male bandeko botika buzoba wana botika biloko bozali kosala eza kindoki bozali bandoki bozali bandoki bakongole oyo bokoma koloba susu makambo ya, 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 ya joseph kabila te boremplace bajournaliste Papi Gene il l'émission, a même par jour 5 émissions. Nettibino, YouTube, il YouTube a des alliés yo Il y a des combattants, des résistants. au y des émissions chaque jour. Il y a des journalistes. Il y a des émissions chaque jour. Il y journaliste, des ba, journalistes. Ba, ba Papi Gene ba Maserati, ba y Ba Il y a des émissions Mais il y a des no combattants, des résistants. Il y a des émissions de po na nini youtube na yo ekómi monétise okómisi omb komba oyo, oyo simokimbangu akufa komba oyo kutino fernando lelo aza na paralyse ok, paster lukos akufa komba wna okomisi yango na youtube monétise lelo emisio lobi émissio bazofuta bino bambongo na bato ya kabila toyei bakombo na bango nakokɔtaka na j na bino te joseph kabila yo Uh, félixi chilombo na mosusu oyo babengi vitali camere neti bomemi motakala na nkomba nakoyebisa yo boye felixi chilombo yo ozwa mwana mwasi oyo babengi uh, la rwandaise denis niakeru ozwaka ye wape ozwa ye na commine ya molembek na bruxelles bayimage na kobalanse yango epaiya epai ya nani epai ya papi gene tokutana na 19 hre justre na émission naboomona baimae image naosala na picine na, epai na piscine epa nga na ndako na nga naza motu anzala te na mutu akelela te bolimbisi na bato mosus bamoni yango mabe r mof tolakisaka mpe banani biso toza na kati akomba naza mwana kutino fernando naza na ba relation kuba alors felix cilombo denis niakeru azalaka serveuse denis entre 19941995 denise niakeru azalaka servese na comune ya molembec na boulevard oyo tobengi leopole i soki obimi na metro ya, ya ribocour okatisi na ngambo cafe moko ezalaka wana baabengango fuugas cafe wana lelo ekómi euh, snac la, la dichesse ekangami na harmacie Et peut-être. Batouana Brissel, Bokene na komini à Molenbek, na boulevard Leopold II. En face, Tangwana ba Charlie Mboyo. Ba yebi. Ba yebi ma na Zoloba, Ezali pas mawa. Cette fille-là, Denise, a que la Rwandaise. Azalaka serveuse, elle travaille avec qui? Denise Malaika. Avec Mado Sabi. mwana général uh, sabi yo, azalaki serveuse yo ozalaki kosala shekula mpe obandaki kosala nini félix livreure ya piza ocune formation na kintshasa yo félixe tilombo osuka na 3e desumanité oomammena 4me teomm na diplôme déta te boyo suk petyo oza na paris wana obalaki mwasi abalaki yo abengana yo oyei makambo oy ngai nazoloba naza molubate natelemeli félix te denis niakero azalaki lesibiene félix denise niakeru azalaki lesibienne denis oyo oyebi yango ozalaki lesibiene denise niakero azalaki lesibiene bazalaki na denise euh, malaika bazosala na, na, na café fougas na commune ya molembek na boulevard leopole i

ya mibale sabrina ya misatu serena felix nasɛngi na, na yo osala bana ná bateste aden khristina aza mwana na yo te felixi tilombo ndenge bomemi kosambwisa mukuna na yei kosambwisa bino nakoka koloba makambo oyo te nai na kanda contre yo félix osakrifie eveki mukuna mpo osepelisa josefe kabila josefe akoboma yo oza ná bana msatu cristina po mwana mwasi oyo la ruandeise papa na ye eza étienne niakeru mama na ye khristine aboti mwana liboso apesi nkombo ya khristina felix christina aza mwana na yo te tuna denise niakeru la lesibienne aza mwana na yo te khristina aza mwana na yo te mwana na oyo ezali sabrina ná serena boza na bana misatu felix bolingi osakana na batu mpo na nini ozolo boza crétien ntanga na lévitique jamais bokoki koexposer moutakala ya mosali na nzambe na kati na réseaux sociaux église de reveille bovandi bozosakana na batu félix nayolakiso palais nanga oosakana na batu ntango yo félix ozalaka na exil ozalaka na palais yaboyeavec picine palai na nga yangoyo nayolakiso palais che, che, chez moi jabit dans une villa ozalaka na palais avec picine yo félix sovna baimmeuble ekuna na bruxelles oyibi mbongo ozosakana na batu i cabwala nazavza mbanga po félix alingasakana na batu pale nanga yango na piine tntanconfinement panana yango na piine abi dans une vila dans u artier résidentiel nazloklozalai na exile mot apasi te félix oosakaa na batu boye te mwasi na yazalesi bien denis niakeru aza lesibie ozwai na maboko ya fredi masombo ozwai na mabokɔ ya fredi masombo eh? ozali oza diegokao ya, ya, ya petite wana denise te oza diegokau na ye te eza mpasi mpe mawa avan kutu yo avan bobanda campagne naza na badossier awa felix okosaka na ngai te bokomosakaa na bato boye mpo na nini eh? mwana mwasi oyo denise oyo ozokumisa denise denisedenise denise.

naza na pisine epai na ngai bongi kosaka na bato bopo na nini denise oza lesibienne obanda kosangisa nzoto na denise malaika une métise aza na bafocette na nzela lino botuna mado sabi mwana général sabi bobanda kosala na café babengi yango fougas na boulevard leopole de obimi na métro ribocour okatisi na nsima na yango na metro ribocour ezali na mani gram na western union joseph kabila nayei epa na yo ndai ntango bakangi archibishope coutuno nakutaná na franci kalombo ayebi nakutana na bushab nakutana na katumba mwake nakenda kolobela bango mpo na nini bokangi kutuno franci madisesi sile sincere tokutanaki ne na ipen na station Il y a un Jaguar, il y a un gris, il y a un Mercedes 230, il y a un bleu. 2007, Francis Kalomba. il y a un solo, il y a un solo, il y a un Joseph pa Koutino Azali, prisonnier personnel, il y a Joseph Kabila. C'est vrai, oui. Na Moni Bouchab, secrétaire général, il y a Obabengui, il Bouchab, il y a solo, nakutana na katumba mwak nakei kokutana olive embe nakutana na olive lembe a na kartier sociat na gb so ya papa jano bemba avoma na gb lpangu wana ezali ya lioso yai deisolive euh, embe azalaki na biro una a nakuta na secrtare naye na kotanga na ombo te azalaki mwana mwasi ln secrétareya olive lembe omo naye zalaki oyce alobi nangoliveembe akoyamba lelote abengi alobi lobana mosali na nzamba ya vendedi prochain nakutana olive lembe jai été séquestré par olive embe olive embe nafundayo osalanga arcelement sexuel olnambrae nga na kimisi mutu est cee nga nafundayo olive lembeolinai obimananga naboyi okanga bureau pandan une her okobimawa te ngabi erci meyebaka ete motu alobi na nga na yepa na yo seka tumba mwaki après une here du temps ntango ayoki nde wana ohta koloba boye te abandi kobondelanga ma okanganga na nzoto mpo o oh, ambrase nga olive lembe oza ndumba mobali no ya liboso eza nani lazare motu aliboma na este olive lembe obimoza ndumbanetinná no basemeki na yo mibali ba, ya bandeko na yo obima na bango misise chrétien moko olinga kobima na ye mme na ndako na yo ayemba nzembo ya ngebe iie chrétien na boya lelo oyo petie oyo babengi cenisappelle uh, naniyo Zak... babetioyo babengi ba nani oyo babengi nani directeure di di acabinet na yo aventurier obali amida ndumba amida ntango azalaka pa peti na ngai babima Abimana bébé ramazani akóma lelo Salomon. amida abima sipembe, a, azo bima na didasi pembe azobima mpe yo nani amere akei epai ya L'anniversaire à aniversare ya baparan didikinwani en 2009 Ngana kinshasa bovandi didikinwani na amida na paris Et epai baparan ba na ye yo yo, bengi, yo, bengi. après didikinani agangeli liba yo libala ekufi mei lelo oyo gisèle nzinga mwasi ya michele moto azolela petino a confiance gusèle nzinga oyebi likambo gusèle nzinga azolela nayebisa yo te nayei koyebisa yo bozomona neti bino boza bagrand prɛtre na kisasa bavilageowa moko bangoto bobo bosaganaka na bato gusèle nzinga azolela mwasi ya nani ya michel moo azolela nini yoke ozwi mwasi ya jube obotoli ye obali ye ozwi soraya mwana muke na baluba chibi eza chibindi okómi obima suna soraya osombeli ye mapangu ezaka terein moko te yebi ozokosaka oyebi, ozoko oyebi jamal te mei no obimi na soraya epesi ndumba oyo ya amida y colere amida azolala na beombeto omoni mbeto na yo N'est-ce pas prison? Ami d'ailleurs, dans la prison, dans Michel Moto. Ce qui va Michel Moto. Michel Moto, est dans la chambre? Caméra. Michel Moto a fait ça dans la landa, na, na chambre. Eh, eh, eh. Ndumba. Denise, Nyakewu, Les Olivier Lembe, Ndumba. Elle m'a séquestré. Est-ce qu'elle a fondu? Harcèlement sexuel. okangi nga na kingo ambrasnga olive lembe na boyi okangi nga d 3 na boyi okangi biro kobimawa teubsbasod olingaki oviolengangb benga basoda nakoyebisa peam atndai oveemb oyebi lisolo wana na 2008 olingakiobianana na maaaousueaprtmpo ba ba, e balandaka bamiso oyo na ndumba oyo ya, ya, ya yo ozokumisa ye amida amida amd akomolala eni michele moto akomolala na mbeto na yo camere yo na prison ntango amide ayebi kobimaki na mwana na ye ye mpe aakomobima na, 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 na mishele moto kaka na mbeto na yo bandeko e na nga esala mpasi mpe mawa nakosɛnga motu moko beskize te bobalance motakala ya mosali na nzambe vrai ou fo mai yo josef oza mosutu oza encirconcis na français bakata yo ngenga te Joseph Oza Moussoutou... vous savez pas Joseph Oza Moussoutou... Kagame, Moussoutou... Moi si à Kagame, Jeannette Kagame, Paul Kagame président de Rwanda, Abimana Ejean Richard Gazana, oui. représentant, il y a Rwanda, la na nation Nations Babeba nanana ni, Babeba Kagame. Pour moi, e a aimons baller, bêter, basket, baller. Pour Kagame. suis na Kagame t'es, Asamo na ya ya, ya Ejean Richard Gazana. bolingi bosakana bo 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 na biso bakongole boye mpona nini bolingi bosakana na biso bakongole boye mpo na nini botikosakaa na bakongole tozobunda mpo na nzala te nasalaka mpe bemissio chaque jour te lokola yo ozosala bemisio mpo youtube na yo okómamonétise ná yo mpe mwasi abalaki yo mwasi abengani yo okóma ovivre na fili moko yajournaliste okómana bafile moko bajournaliste na, ba ba na potɔ olyaka mbongo ya ersa chomare tete ngai aza na bonne vie nakoloba avec extravagance naza na bonne vie ici chezchez moi owa eza ndako na nga toza na période ya confinement sui chez moi parle na ngai yangoo babeaonafrii diplexe ndako etage diplexe yang oyo picine yang oyo alors félix tiksaka nabatjoseh tiksaka nabat joseph mwasino alingaki abimanaga na makasi eza arcelement sexuel olivie lembe nafundaka yo olivie lembe okangaka na bironyo nabimana yo na boyana boya, boya. yo félix olobala na yo gisèle mpela mwana ya mongo aza calme bozana ebana mibale te okezwa denis niakero oyo aza lesi biene azalaki like, servese kuna na bruxelles na n4 n5 bacharles mboyo charli mboyo bayebi bana bruxelles atango wana bawili wa mboyo bayebi bakulutu kundos bayebi bakulutu oyo bazali na paris bruxelles bayebi denis azobima na lesibienne oyo mosusu nani euh, euh, denis euh, malaika botuna anto sabi aye, ayebi mwana genéral sabi alors bótika kosakanaka na bato mi na minit oyo m23 azwi minduki m23 alingi abotɔla oyo tobengi ituri na alingi abotɔla bunya ndenge bayakati na goma mponá badini bakor na biso esimbi te sikoyo tolingi tosalaki akor na joseph joseph arespecté bakor te alor na minit oyo m23 azwi minduki balingi bábasi ba ba, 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 bakóti na bunya bokoka dans quelques da, da, da minute babotɔli bunya revendication na bango 1 tokɔta na armé ba, basalá déjà brasage na 2009 basalá brasage na 2012 m23 yango ni ezalaki sn dep basali mokonzi ya m23 joseh kabila félix ayebi yango mokonzi ya m23 nani paul kagame félix oyebi yango boliibtbyooolingibosakana na batu boyoo denis niaker oza lesi bien oyebi yango bien bobandaki kosangisa nzoto na denise malaika la métis ozalaki serveuse après oóikosala na ba maison de vieillard moko boye kaka na bruxelles kuna za napeso adrese ezali awa nga alobaka makambo avec nalobaka makambo avec précision boosaka na ngai te omoni ngai masta na yo Pourquoi Et comme le roi Ndako n'a pas Et comme le roi Ligablo n'a pas Trop c'est trop. Pour moi, je ne veux pas m'aider à faire ça. <t -tbah> <endpoint estppyaciones> non. On travaille dans une maison de repos pour personnes âgées, Denise. Dans la commune de Ouloué-Sainte-Lambert. On s'adresse au travail pour Denise. Tant que le long n'est pas

ngai azalaki na kin 2003 ti 2010 nazongi ezali barepli ba moko stratégique nabunda na kin je soutien mokuna parcqe nayebi baje na bango yso capable ya kotyela ye poison baza na baje na bango ya ndenge na ndenge bókontinue kofingaka mukuna mawatro boza bandoki oyo bofingaka mukuna boza bandoki N'a sa la rémission chaque jour, le binote Pour YouTube, comment monétiser. Bafou de la rabine au balard. la papi gène, ba maserati, ba césar, gadi. Bajouz à poto basse à la rémission, Té par jour dix fois. Mais bino, vous commencez la léleu, mission, n'a emission, mission, proque mission. Donc, combat au boya qui est commis en bongo. Joseph Kabila, Azan Abatou Nabango en Afrique, partout, pape sa rabine au bambongo. mawamingi. Mawamingi. neti bino bomemi motakala na nkomba na kobimisa ko motakala na bino naza na video ya janette kanambe lesibienne nakobwakango na youtube na kobwaka ngo na, na nini na, na whatsapp naza na motakala ya paul kagame naza na mtakala ya yo joseph kabila naza na mtakala ya yo felix naza na motakala ya yo nani uh, vital camere na kobwaka ngo na réseaux sociaux bokóma kosakana na bato Osone Joseph Kabila a sa expérience, yango na contactaka ye, na consulta ka ye, na kuta na ngana Joseph Kabila, il a l'expérience. Quelle expérience Joseph Kabila y, oh, y a sa na? E expérience ya corruption, ya détournement, ya un a, a l'état. Expérience ni Joseph Kabila so no a sa na ngo yo Félix sokena kuta na ka ye. Expérience ni Joseph Kabila a sa na ngo yo Félix, on a na kuta na ngana Félix, na porte l'lobby ngo mémawa. Osobenge mon frère. Partenaire na yo, un criminel, un sanguinaire, un terroriste. Après yo petit wana na Paris, baluba, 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 baluba. Mais enga pele sa muluba. Moujira kasa nga. Marié avec une seule femme, mais yo Mario, yo. Oui. Baba la qui ona moi si moi ça bengani Chomère na poto, tu fais rien. Moi je vis de l'Évangile. Baluba, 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 baluba ça dit Combésa va l'ubaté, moku na zo le belaka Félix pas Félix ça mou louba yé pé mou louba. Mais ngapé na ça mou louba le bela Félix. Na zo va pour Félix ça sali mabe. Félix ça sali alliance moko contre natir. Lelo Félix a livré moku na. Ponako ce président Joseph Kabila. Jean Tingu Gobila wana à lobby Kimbuta allié 60 millions. Félix ça sali le Albert Muyuma 1 milliard. Félix ça sali le Vous jouez avec les gens. Après, vous avez dit que c'était Balouba, Balouba, Nazam Félix. En 2006, j'ai soutenu Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba est Azam Oulouba. Azam Mungala. Nazaliste, dans le mouvement, de la Sentinelle, dans la société civile. Mais je soutiens Moïse Katumbi. Moïse Katumbi a Moïse Moïse à l'émission de Monani. Moïse Katumbi est tombé à l'hôpital dans le village natal. Les seuls politiciens

bokozwa nga na babiloko wana te je suis fidèle à dieu fidèle a mafemme tala na motu anzala te palais na ngai yangoyo pisine yangoyo na na, na na vila navandaka na vilabosakanaka na vila. <laughs> batu palai yangoyi bosakana batu te bosakana na batu te navai na kuartier résidentiele blak te botika babuzobana bino wana Botika babouzobanabino, Botika laba journaliste, c'est parce qu'il a des missions à Bangui. On sait la mission par jour trois fois, petit frère. Botika au fin Joseph, Botika au bon Joseph, Félix, Félix. Y bole Joseph. Sa qui m'oukuna zolo ben la gaga, azolo ben Joseph. Poni ni Poni ba kangi mukuna. Prend la Bangui elle lui bat chez le poison. Baloba qui a se suicider. Botika tellement mukuna. O le Botika Joseph. ndenge akangisi mukuna premier kongole afundi mukuna ezali nani afundi piloe joseph kabila se mukuna olebaobetele mabɔko bo bofelisite bokómakotɛlɛmela ye na mosus bazalki bamisicien moko misicien epa kofi to pa jibe oyebanaki te okenda mpe po to osalaka mpe misiki te sur le plan stricti, art, artistique tues déjà mort bolingi kofingaka bamukuna mkun aza muluba azobundisa azobundisa aa félixe te azoktela félix ma ngampe naza moluba molaasangamwacmbau laaka me poko na otelemela félix asali alliance moko contre na tir bandeko nasuki lelo a rendezvous na 19 here natolobela vie avec papie guene félixe bengana lesi bien oy ota na ndako na yo denis niakero joseph kabila mwasi na yo asalaki na arceleme sexuel na 2008 na bire na ye pembe na sosimate oyebi biro wana secretare na ye joyce kamere mwasi na yo sikoyo azokoushe na michele moto na mbeto na yo <laughs> aswivre aswivre